Eh, osiliki? Oh, asiliki? Oh, mpo ya nini? Asiliki mpo ya nini? Ah bon? Hey! Na kombo ya la reine Nzinga, autrement dit mwasi ya makasi. Oh, bakisa nga lisusu molie vencedora, mwasi alonga bitumba. Mama sociale, mama oyo alingaka bana ba souffrir te, mwasi ya makasi, la reine Nzinga, en tout cas wumela vraiment. La reine Nzinga, la reine Nzinga, boyebi histoire ti, yeah? Ya Nzinga Mbande, mwasi makasi. Eh, talaka esika mwasi makasi azali. Bon ekipe na ye kozala nde nini? Eh? Dora pene boomona ye, ye pe mwasi makasi na ndenge ya moke te. Mwasi makasi, eh? Mwasi ayeba ko supporter makambo, mwasi ayebi koluka, wana oyo nga na bango na oyo nga na bengaka vraiment ke basi makasi. Eh, so okoti pa la reine Nzinga, faut za mwasi makasi lokola molie vencedora, wana nde takas. Présente. Nazalaka na William Mangusta. Yo bakiselanga lisu mwasi mbinga po esala nga ba bien. Eh, bozomona te mwasi mbinga ye deja, eh, mwasi mbinga na Sidora. Eh, bomona ye mwasi mbinga na Sidora. La Reine Nzinga TV eye veut dire koza pete yo s'abonner kaka po esala nga ba bien. Balobi La Reine Nzinga TV c'est la meilleure chaîne. Balobi chaîne moko ekozongisa bilengi na kati ya YouTube. Ah, veut dire ya ye moko la patrona na kombo ya La Reine Nzinga. Eh, ndeka journaliste nasi azoloba bo s'abonner, bo s'abonner po biloko ya sika ezoya, biloko ya bien ezoya. Talaka ye moko azali Nasi Dora, journaliste moko complet, mwasi kitoko. Eh! Azoboma bino kaka na elengi. Bo s'abonner. Bolingi bomona ye? Bo s'abonner ti. Kasi bo s'abonner bono mone kaka tango nyonso. Eh? Talaka biso toseka na biso kaka po tozala na kanda te. Veut dire ba sorte ya b'émission tout bolukaka eza na kati mini yo s'abonner, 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 s'abonner kaka e. Balobi La Reine Nzinga TV eye ya ye moko la patrona. Oui, oui, la reine Nzinga, la reine Nzinga, la reine Nzinga, yeyo, la reine Nzinga, azosenga kaka na bato nyonso bo s'abonner, bo s'abonner, po esala biso ba bien, vraiment bo s'abonner. Bolukaki journaliste Dora, bolukaki ye, botuni nga ya trop, yeyo journaliste Dora aye, hein? Merci mingi pe bozoya. Bozo s'abonner. Elingi kolakisa ke to boyambi ye pena na motema moko. S'abonner, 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 s'abonner kaka e. On est ensemble, hein? Là c'est Espèce Kita. Gusta la Rosa, aigle jaune. Otikaka noko nga te o bino baebodiste nga na doctorat bokosaka nga na bini lauréat na science ya atologie na université bino nyadora na nga fete ya kolasa esengo ekozala ya biso mibale tokotoke bokolemba tokofungola te toza toujours en plat na boite noire nakosopela yo champagne na poitrine Tokolata toja chocolat po to evite b'invite nazi edora e na verse biblike nini bakoma mwasi mobali neleki yo Costa couleur ya Barbara Magirele nasi dora talaka na ngai kotonga ndako etage etalaka ta ya mason te Na absence ya Nancy, tala ndenge liwa efase ngai. Gusta aigle jaune. Nalembi bolingo ya Manix, nazwi ba chobo. Bolingo Nancy, nazwi ba crochet. Nameki ko forcer Dora, nazwi ba crochet. Eleki ndembo na pema. Nancy Dora talaka na ngai Gosta couleur ya Barbara Magirele nazwi yango na lisasi nani mpe to poison te na absence ya nchipuki tala liwa ekomi efase ngai Gusta aigle jaune Nancy Dora vraiment cœur vraiment cœur bisous Bayebisi ngai lelo na tongo na baninga La Reine Nzinga abimaka te mpo ya kozela. Mobali batikela ye na baninga, ata mokanda ya poste bazelaka boye te. Ekoyebana na bakolo mobali, fote ya nani la reine abimaka te. Bimaka, okopesa nzoto lisuma bandeko, akozonga te o. Akokendeke epai ya bambanda na yo koyebisa maso malekaka na yo e. La reine Nzinga bimaka, okopesa nzoto lisuma bandeko, akozonga te o. Akopakolaka yo mafuta oyebi na bambongo apesaka. Présence ya moto.